Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Lobi ezalaki dimanche. Dimanche, nalingaka kolamba te, nautaki église, nalobi bon, loko eza dimanche naolamba te, nake esomba kamundele na nga epai ya chez mama Claude. Wana bomoni ezo kamundele nazotumba yango, azotumba kamundele oyo yanga ekoma deja obela pembeni wana. Nazwi kamundele na nga, akangeli nga, nabi bon, abakangi, nake na ndako, nake na nga olia. Nakomi na ndako, natia yango na plateau, nafungoli kamundele na nga mpona banda olia. Teme ezalaki ebele, biso tolia mingi te. Kamundele eza kitoko moko, soki oza na Londres nano omeka yango te, acontacte nga, natindi pa mama Claude, olia kitoko. Ana se servi kamundele na nga na kwanga na nga, na bandi mpe kolia, bandi kolia. Bon appétit à moi, merci, bye bye.